Merci na chaîne, merci na cordon, merci na dirigeant, tout le monde ici. Ne regarde Bible, l'oubaka, ça chaque fois nous en a comme les femmes. Bisous, tout y a que ça venait massivement, Nelidi Manjo TV. J'avais dit à Adoïb, c'est à Barnabas. Ne prenez pas pour moi, ne prenez pour les enfants et ta femme. Voilà, je suis dans le Bapouk, au Kitouan, dans le Bapouk, Adoïb, c'est le Psyk. Car Dieu a semé de moi saisonner son fils afin qu'il ne croit pas à lui de précieux pains et de la vie éternelle. Tout ça venait massif. Yo, on l'a mis pas. Bobby. Bobby. Tata. Bon, on va mettre un zotin d'ailleurs. Otin en rade. Qu'en est pas à Chloé Njoli de Baké? Baké, pas non. Chloé Njoli de Baké. Où est-ce que c'est? Où est-ce que c'est? Oh. Yo, c'est le gagné. Yeah.
Chimène yango ye a bengi Gilda mpinga na pare alo bina yelo choko opisa ki era pora ni na pisa ki obe ya pora likambo yonga na yina po na na bombeli moto te na yebisi bango nyoso yango moni ba ba ye apisi yo rapora na yebisa ki Chimène Mvumbi likambo za nini ya bomba ila konga ina momende mukumba yokwa ngai mele na ndimakate libota ya ongeso Bobo ta soma na Hena ajo. Na mbula na ngai na jo. Ye nani? Moshe Abraham. Hekasi. Aisha. Alo me. Ah, lumba. Lumba. Mokumba ya libota ya babokilo na ngai oyo kwa mboka wana saz. Ah. Ngai ndengo ajo amona li ya wana. Azaki obe mu mpato atinde li libota na ye. Mpato atinde libota na bi. Au. Okosa bongo mpona ni. Tanga ya mbomba ilako ayaki sasa ka. Tanga yaka na professeur teacher de ba José de Babo Faya amoni moyete ajonge kotangisa kaka asi kuna nambanda ka wana mashua na yambo mbaira ko yewa na avandi na yewa na bota na mona na kisasa benga libota na erongwa na mboka na baya wana kisasa oyo tokolia basa nini baria oyo tokamea basa nini mamere ya bose na ina saka ni mabe ah mama motema boboto na yo za ngolo kona ngondo mosatu maria libota wana be mokola ya mboba yaka kisasa bao Miche beboy. Oya nan, oya nan. Ako mona yo simba be ete soko mona tuya keina punta sukoli atongisi. Eh. O simba boye, otuna ko. Mosente za maradi. Lopango ango mikande za wa, otuna kande kona pango. Na koma mere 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 na robana yo, ya busi na joko kaisu sote. Ngona yeke. Eka jo kusaba ngo. Na ABC nde kona bango te. Tolenge ya bango mikumba, bajonga. Wala. Alibili bota na ngai pe mwe jonga na ngo. Izate. Mpon nini yon ni mama kumba be na nini yango. Eza na bana mikete lokola be ko. Bata ten kunta ngolo. Ni kolo isi renge to kolo nganya to le rawane. Eh. Bata bana mikete. Ya mama bana. Nanote. He bana aja baba bana. Ya kandi na bede. Ya kandi na bede. Ngana moni na kobenga honorable Dombro. Kola ya jana na Congo Central. Honorable Dombro ya jana na Congo Central. Oya matadi.
nati kandidati na provinciale ati ndenge mbonga die bajongisa bango bajonga nene sika bauti pom leki na ngaya kozana mbandi na mbandi te na yula ilubwa nini bota ngozo luka ya nini ebari acha mota kozana motema monene beli dimanzo yoza li dimanzo poza motema kozipota ka bango na nini ngai na zali dimanzo te na zampe na dini ba ke mote to afibi ke mote ngai na zaba ngote kasi ngai ona ngai motema ngai na zali afibi ke mba ji motema na monene ndima na ko shunga ka bango bango ngai na ngai na shunga ka bango yo shunga ka bango to boite me bingangola bato ni bingangola batata ba tambero kwa mabata pa odia ka bango eh etala meloka libo he libo so kapi mele bango no yepa yepa biloka olia ngai na pime ya moto ngai moto ka bango tempo biloka ko yeni zande lobi ndira sala ngo pa ezambate Eso balete e baba e bolimba. Odere ba ko shukura ka basani bango bako. Batwa ka vera bango ibe ba ko tekati. Yo amoni bango bato olengera biloko andi kuna bango masekite na lutu. Bato olengera ka lutu. Bana bali nyini. Itoko ankanya. Itoko ankanya. Olengo neko bakola itoko ankanya. Na bana yo ibutu tata ibutu wana tare ki wana muzu samura ya rubi. Mama. Ye bate ndako oyo nyoso zana ndako eza kontrole. Na nini na bango? Ntaya. Na nini? Na nini? Ntaya. Mbenge yo zoka pongo na mba yebiango. Shinde te. E ba pero wana. Sia. Elibo. Elibo. Te bango bazali, bazana bango na mabarongo te. Elibo so, etamu, etatin. Asumba e ba pilo kwana. E bomba ba kontribuye. E la kama akote. Esko, elika. Elika. Likambo ezo kwa na wana ndee za likambo wa motema likundu Likambo Oba wa kontele bilo kwa na eza wa Kaina ya kite mwona na ngayi Ngayi na zobe mba Ngayi na zobe mba Emi sole mba Ambi ya mwona soko Nga na wakana Ambi ya mwona soko Ete Osi lo sangeli Ganjo eta Emi mwona ya mwona ya mwona O tepe o ike ya mwona Tondeta ke prokia Nga na wakana kama ku Emi na ngayi ya mwona ya mwona No tondeta ke prokia ya mwona Tondeta ke Nga na wakana Ema ku Bina ba
Zayadi oya fondation insele salité Marcelo Luzayadi mobaya mama simeni mwila tata na garde taille ndenga bali simeni mwila wana basa abango mi baye famille resté soko bandimi ko benga bato te bande kwa Marcelo Luzayadi ba kende États-Unis mosi nde motandimi pa soko mosi aboy mwe baye na bango ezali ngai na ndima binu buya soko mko tanga ima alezi na ndo bimandiki usanani usanani yo usanani yo izo serendo ngai busayo mama Uza kukanga tu, biso tu yena no mibali. Rejini lo mtadila, aza kuyakala mimi. Kambo ja mesi. Tuza kubati sabi kukuma misasi. Uye na famina biso, kubota biso kizengi. Eh. Uyo joba. Ii, temu wana uye hadi hangi kizengi. Yo. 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 Ah, Lulu.
Na yo, na kopesa na na.